mes amis. Au moins dans TikTok. Nandimi eza makambo nanga vie etali yo te nga na bike yo Jen oh madame Nasimio otuna jitenga mwana kinga bwatu oibite ndinga pona peto mona moga na bona ngai na futa nanga na bona ngai tena bona ngai tena ya ba beto ngai Tete mikolo mo batila ba fufuka diarrhée. C'est bon oui. Na tango comme on a diarrhée nanko. Allô ma bidi. Oza wapi? Oui. Moi ça taille. Oza ta chance te ozi moi ça mukusa bo. No tamba ki sasa mo bimba. Abiso maman na couple. Na Majana. Enchanté. Wanze Monica. Veskiz Biloba. Baba tasika na mabele. Obilongi ona na mona. So mona otesko ndo mona ndo sabe. Kena na kuna nyenga pia. Mote kona na ngande ngati. Moni muntu asimbi mabelo nyonso. Jene. Yasho leta te kumio. Mama, moti leta ya. Jene da to atondi yeah. Siko longo yo simbi mabele foto sa skondeni. Da na pesa droit mabele. Mama. Papa. Mono zabo. Bobi mabima. Ozo ngape ta tardif bani. Yeah. So monga nalala te onzambe Jene yeyo na otonda ka mwa muntu asimba mwa kopi na kopi na bakolo na yo boisa naza moninga na yo te kote bisanga te basuka na temso na ndenga eza mbali boso pe ya suka tongamo na protéger mwasi nanga ona mwasi kitoko molo ba bien ta so mabeso kosanga ni susu nzani testo bana susu nzani tu pas sombo otoka belo oh mabele sobo kabeli nga ndene espoir bien de yo comme non la police au commun na yo to comprendre na fatigue attends kana ma be esimba te pono beto soki mabe nati mtezana soki kona soki bien soki mabe osala ni c'est pas bakeno bien te bato babunga mama boteno ebeba to banana ana bebisa o mi bosa na bomo koma mama na basika sala betina bobo ya moto na minga note donc naza pe na pona yo te bekola na nzoto to jene opusana Kala basi bali na famille na binoti. Bolingo bank ça va tout sur côté sika na avenue Poani. Ngani na gouverneur ka avenue na gouverneur ka quartier. Oza elo côté. Wapena li papa, ça li papa. Bolonya. Bolonya kaka. Mondi na ngabu. Oh, boni kasi ndoki. Wandoki. Le boza ndo. Wandoki. So wandoki. Yo peto so yo la pisi biso. Na ko la biso makasi. Wa lo côté banalo. Ona wo ya mama yo. Yo fina. Peso kanda. Yo fina. Afinyo apeso kanda. Yango toza. Yo boy yo fina. Yo atete. Yo na mabelo, yo nani na mabelo yo. Tunat na bunda bagewa 40 yo lengi sanga. Bunda. Ogania. Basala ba makasi te bamela bilo makasi lengi sanga. No sani. Ata moye moko. Ata moye moko sa eloko tepe sanga. O lengi sanga. Sia nyango. O pata kufa eloko te. Alongwa. Moni. Tozawa toke. Baki mate nazawa. Bana bahati. Osambela bana na bino. Zara na kasi toza bana. Bata eza te. Tu yonde na kani yo. Kama na
songa amoni couleur ya silipi notenza mamo na likolo la tomona nango ajene na nzoto na bange esali fiction. Yo ga fini to mo ni film aza boye, mo ni film ya classe, alema ngata ko akuluna. Na ko ma kasheke. Na ko ma voyou. Yo simima. Yo mala sa mosa. Simbio lisu. Na simbio. Otuna jitenga mwana kinga boîte. Oyebite Fesi bola pa. Na obeta yo. Nakangi bilongi na bino. Yo. Karamo photo bela papa. Na mona ka couleur ya silipi no. Bien. Oh non, vous gagnez champion, bien. Fiston, ça va? Fiston, mais comment on a fiston? Comment on a fiston? On s'est présenté par nos fistons. Oh, c'est ça. Yo, comment on a fiston? Comment on a fiston? T'es tant oublié. Faut tout nous montrer comment on a pas naïe bien on nous tient à mon comment fiston ça va. C'est pas un problème. Oui, bien hein? On a des papas là. Papa y a venu, toi papa nini? Papa nini na papa? On est papa ya boti. Et maman veut te présenter à papa te. Kasi yango nga nazo se présenter de. Naza mwana na yo te. Kombo na yo fiston nga. Comment na fiston te nga comment na black? Comment na fiston manam koni? Oh comment black? Ah, Seigneur. Ah? Comment na black na comment te mais comment na black? Nga na pesi yo kombo fiston. Maman na commission black. Maman na komone Raissa te. Oui, maman na Raissa. Sigo. Oko yebeta la solo na ngai. Ah mon fils. Te longa mon fils wana na mwana na ote. Oh, je te comprends. Hein? Bino bata vote na yo te bino te. Maman na bokolo mabe hein. Maman nga bokolo nga mabe. Mukula solo ba yepo solo ba o éducation. Yo kasi soki yo bokama ki na maboko na ngai ngo sa impoli. Ah longa na malobalo ko nga sa mwana polo na bokama na maboko na. Oh. Na mwana yo te. Le kan zela no soki ntika nga na vanda. Te faute na otinga na bomiki takaka po na za papa. Yo za mwana na za papa. Nana papa wa boti beaucoup na ya tuna mama na Raissa ko yebiso ke wi wana papa na ye so ko sa ngana pesa la o to ke malembi ko sa papa nga pourquoi yo ko luka nga te pa na biso depuis na botami na mono kaka na ki kolo bo papa na nga ye na la banda e pa bino na kokota te pona ni na beta noko no couper. Ah, yo ko beta buka e pani sino mona ko ma otamba mupandi bongo ngati teza problème te ya luka nga pa na biso te yo ngala osala boye na pesa adresse na na tout un appartement moi ça juste na Lemba avenue Pangi numéro 6 donc ya ko luka nga samedi kuna ba 9h mais pour la takitoko la tikitoko ta yo uti no sika nanga na vena avenue tandi na sana te ko papa na bengo papa na pesa ko place na yo papa sanga siko te ça va papa téléphone lolo yo papa nga ko futela mana na ba appartement ni mo lobi ozana mbono lobi comment zo ka charge na ngate na mono na kimukolo papa ye na mabina za moyi teza problème bongo no nyonso na pesa le pamba ah yo kasi tini bozo bozo mwana musala na lopango na bino wana c'est que ebisima ke funga di marato black nani kombo ayebisanga soki blague na nga tuta confirmer mon kai pana o nga ese nga na pesa mona fiston yo commissaire blague mola no kombo fiston komo na blague eza problème yo ya ko lukanga pa na biso ponga na ndima ko papa na nga ya kan pa na biso na mona ke mama présenter nga blague papa na yo yeyo kaka boy ta ba papa nyonso alakisa wana tata no mo tata alakisa nga pe papa nande mo boti to fana kaka nga na oncle c'est tout kayo na oncle nga na OK guys mukula ngoni mais omelini nango omelini eloko malongo eza te tiene peri mpona alata mefona te animi soka camarade nanga te tiene ateka pesa nga te nango te
Pituna Kimbe biso président na ça ngo tele na takasa ça. Yoka pituna Kimbe mina takasa batonga la pesa ba relation. Ah ba relation na. Choke na le roi eza yonga na. Ah. La problème ezali. Amina. O mona ka TikTok. Nandimi eza makambo na ngai bi etali yo te ngai nabike yo jeune o madame lifantoma mutu ye mutu agere mama so papa boyi abota yo zeni tobota lelo yo mutu abota mutu abota yo ito la 2000 fois bomona somba mingi na 3000 donc je vois la liani atani ndenge so ngadi ya yo nyama kasi kasi te ba couple ngwana te est-ce que nyama kasi apoyo tambola na kasi ok nanga na komela je na pekisa yo na pekisa yo je bomela amina toke bitule ka jula mbono na kunika amina tena ukable mbali ngala mangamu na munela resamba wata akomona wallahi bila ochote mo okanga mute okanga mwana mukile okanga ngamba babe toko pema wa beta fino masasi toke toke wapi toke ngala yo ah 3000 toke ba sawa na sana petit toko ba vana na porte biso awe na dimagi nini na sana kini na somo sai si ko sona kontrole ngona ngoma bele na ba pasa na ndu kimbe ko psante lelo ne ba trésor kutuka za ndako na yazo boko na mwasi na ye ba ya ma panza garçon noir et la mane lamba na turki ba boko la ba sina bango mais ne ça na le côté 3000 fois to ko na yo me la gene na ba no me la gene o be bisa nga fi point ko bi ni so mo pepe ko mais okete e ba jomo ngali mais okete jomo ngali za na famille na faina na boy si ka fi na ngai mona zabu yo sepela ko to zo mo sami pona banza mona libalo biso linga vraiment yo zate na deni aye da ndikishenga pona jeme bomeli wana nyango naona shanga kama bila mama te trop yo ka kupoka na polo yo ndikishenga pona peto mona moga na bona ngai na fuda na ngala bona ngai tena bona ngai tena ya ba beto ngai na bona papa azafo na beta ngai na zongi puissance abeta ngai te na bona yo bomo yo what's up about na beta ngai na bona ngai mama bona ngai tena ma ok non te wallahi eza babiloko fo otinda mbongo na baagence ya bos tangoku agence Kimbacom po agence na moni na Congo agence etikalaka moko agence Kimbacom kuna so otindi mbongo eza na bandundu eza na Congo central eza na Angola so otindi mbongo moto ozwa na facilité olotinda na baagence wana bakoma melo mbongo comme le problème là c'est ça ba Congo chance ba Congo chance ba coach et maintenant oui otino mitsono pesi bato mbote te problème ni bonjour mais bonjour on a mitsono mitsono pas na biso ba comment au fini na problème na bande na problème ni na fa ni bande mon tonton mo wa yo na soki tonton Hervé ayika maman ko oh fiston Hervé oh fiston oh nga mwana est-ce que nga déjà boye ça nga na tonton Hervé matandeni azen pemela ba jaka abiaza abina onini ke yo za mwana na ye komo na fiston komo na black te bobu na tuna mama apesa nga komo fiston parce que peso kana yo lobi na nini nga ebise ke maman abotinga a présentanga papa te za bon te on c'est vrai na biso et avant comment lukani tina niveau te ko telemisa mwana nzela ba do baneke ngai tata na ye ezaka ko sango bongo te a raison et puis to bombela mwana trop c'est tout black boza déjà grand garçon to bom ya raisa mais maman ce qui vérité ça bon le baka maman bon moni tonton kuta na ye abina aye mo apesi comme tonton Hervé tonton wana asentaka mama na yo
Yé mutu ata maman nozemi maza irresponsable maman na abotande yo. Cela veut dire n'enga expliquer que yo za mwana effectivement aux amwana. Donc moi na za mwana tonton wana. Oui. To ko bombelo secret. Est-ce que l'autre bomba pour que aux à la rapport na yé dans aux à la relation na été parce que azan aventurier. Atika oso mata pampex. C'est bon pour pire sili. Oh ko banda ko banda ko. Yo ningo lingene to bombela mwana. So lobi na ye ba ke wana za papa na ye. Soka télémission na nzela pesa ye mbote mais okangama na ye te bon tani na opesi non soka terminer na nzela na pesa na papa irresponsable ozo charge na mate continue mwana ngana ba niveau to comment ozo responsable o meya za toi lo ba ne bongo te ya ça te wana te wana obe bisela ngana ozo ngoni bolingo na ye même pas parce que on a eu loba o yo kité on se sous discussion comme compter qu'on a aussi ko énervé ngana papa au moins non sans papa ngo zana kimia zana kimia ko mama na ajo ngai obomba na opesi ko yo zana kimia to binyo manke no biso non ko manke te na ajo na obomba nga papa so que ko na lobe ma peto na peta ke bila ke mabengi to na ngate non oncle na ajo na boke bomba nga papa yo ko mama ko silika comment on se fait oncle te no se te no silika oncle yo combat zala na kimia oza mwana naza na kimia ko na yebiso ke wana le roza na kimia te problème les a nous ça on ça papa na lobi ke ayaka ate parce que abeta ka yo so ko motam na bo ya abeta ko papa na vana na ngombe mama ko so ko na wapi afana na ngombe oui ni kitse fois na kitse fois comment azaka papa na ngai na age de ngana mona papa so ce qu'on dit que ne to koma na biso bilinga linga na lingi so moi na to moi leki na mon propre non on est papa wana ndingo etidie yo moni nini kati na yo na moni nini kati na moni ka papa la décision comme la décision que no gombe comme la photo que oui ça papa ngana ki ngai lo ba bino za na gombe ga kene ko taka na yo kutu yo moko age na yo ayebi yango même pas ngai bisinga mwana o moni aveni toi na sa mai kuna na kalamu yazala kuna est-ce que ata aveni toi bokumela nga pola nini makasi esodi eta ba désert na nga na sala ba désert ba bilo mobo na sala aka mutembele alimbanga ti siko to sande pesa na ile to sande elo nga bengi lo siko ezali edenga papa to kota aussi na chombo si nga ole soit disant que fièvre ta puta lo siko kana nzela zo po ko so na koti nga mo boye ha e wina papa jo edenga petit na papa ebi na ede me ya facile mais no bunda kaka na mo bwe na bunda na lo wara kota na mo muta maladi me na ngote déjà vanni. Jamais. Non, obima qui bien chérie, obimi bien, nango ozongi na butute na se soucier makasi na lalité na sali ba appel na bini ba camarade. Qu'est-ce moi mais là. Qu'est-ce qui ne va pas? Oza moto tani na oza bali. Donc à fièvre à 4. C'est que l'hôpital. Ah là là, donc qui est voilà. Mais pourquoi tu m'as pas appelé? Pourquoi tu m'as pas prévenu que tu es malade? Pourquoi tu m'as pas prévenu que Ola n'est pas là? Là, courage, je suis mal, ta téléphone est à c'était depuis quelle heure? 18h, hein? Ya lobi. Kubingi tu téléphone en bukanga, tata yo mosanga ni. Mais afala mais la tête qui se pose na côté le aussi pour t'aider. Moyo non ka bien. Moi je va bien hein. Ola la to oza otikala. Téléphone la moyo. Non, laissez les affaires. Bon bien non ben moi. Non ben on est pas position hein. OK. Bien là. Ok. Bonne journée. Merci. D'abord. Chérie. Koyi beaucoup tane wapi? Tukutane kana. Moi dans mon petit ami. Ami là super. Parce que au peut-être c'est parce que on a dit banda. Parce que là tu n'as arrêté. Moi pas d'accord.
kisa fièvre kolenga boza nofeta mfuna na ria tipesanga ata ibikap ya kaka temanga mokongo nakoka te ata yo mobosi zedia kutu ocobengaka la mingi ta esange bacontener esi ekomai na matali otozedia wi dubai wi abengi ngai ndana biso moto ozonga kutu opesi opase message numéro ne ezoleka te nando obenge banda lobi numéro ezoleka te viens te reposer comme ça va faire chuke na mokongo te bebiko mokongo ozotyanga boye moto ozobela mpenza ozopesaka boye mpenza yango kasi masa